Mbote bandeko na biso ba obosi bolande biso bomeseni bana membre ne bolobi ko soutenir émission oyo tozali ko sala ana Congo Kinshasa mboka kitoko Congo Kinshasa Congo mobimbe ezali mboka kitoko kasi eza ba oyo baza koyeba te ke mboka na biso eza mboka kitoko tomoni ke tozana bato ebele baza ba ignorant eza na bato ebele pe balingi na bango te voilà pourquoi tozo sala ba émission pona ko lakisa lolenge nini mboka na biso eza na nkita oyo esika mosu ezali te ya solo ba émission ndenge na lobaki la fois passée eza poto kabona te bandeko na ngai bolinga to benga bino bana poto tozo finga na te souci na biso ezali to za ensemble to travailler en synergie nde balobaka bino bato boza na mboka ya libanda na bayo batikala awa po soki bato bazobunda pamba te pona mboka na biso edekone mboka edekole ekodekole te na ba distraction ya pamba ekodekole na bato bongo ekosala yango wana bino bandeko nanga o boza libanda ya mboka boka ni sateke tozali kosala bemiso pona ko humilier bino ezali nde kozongisa bato na nzela na droit chemin mama je dénonce azozongisa bato na droit chemin po eza na bato ebele babungi bato ebele bazoyeba te bazoconfondre bazolota bapongi ya baba na mboka poto yango tolobi te tozonga bato ndenge balobaka tala sima zonga mutu bato ebele pe ba féliciter ngai parmi moko bokoyoka ye monsieur Big abengi biso a partir ya Hollande alobi na biso ke ako intervenir na émission yango wana pona bato bazali averti parce que baloba un homme averti en vaut deux et ça la bato ba sepeli na émission bazo pesa biso ba encouragement merci na bino nyonso de partout ya Fifi ya Filofira et pas Yozali Yaya merci beaucoup Atis Photo merci beaucoup Docteur na Suisse merci beaucoup et pas Yozali ya Donna merci beaucoup Ndombe na Lucerne na Suisse merci ya ngai droit au cœur Gypsy Kikou tala bato ebele bakomi ba fanatique émission je dénonce bongo yo ya kako na finga yo ici mbate oko finga te pesa ba argument ndenge oyo akobenga sikoyo akopesa ba argument na ye mais yo tikali ka pona ko finga o se diminuer o kiti makasi yango wala bandeko na nga lelo na oloba mingi te to sana muto ako intervenir akanisi toko benga ye ndeko na biso Big ye azali na Hollande toko yoka ye ba mituna o toko tuna ako répondre biso soki ya moni mabe na émission oyo bandeko na ngai bolanda biso bonjour oui monsieur Big parti à Hollande kaka na ndenge to solola ki na yo yango lelo to sepeli to yamba yo na émission na biso na espace na biso ya plus clair télévision boni santé kuna epa yozali na Hollande. Ah merci beaucoup maman santé za malamu sauf quand nde tozo bundana na hiver rawa boye penza malili moyen te hein on souhaitait le climat est un peu moins clément est un peu plus clément mais ce sont les caprices de nature hein toujours vivre dans un moyen ça monsieur ezate OK biso ana Kinshasa moto penza na tongo elanga moke salamaki tolata ekutuna ba veste mais à un moment donné bika biso ozana na Congo Afrique moto en tout cas tozana chaleur moko ya makasi mais empêcher biso te to solola makambo o tozana ngo besoin ndeko na ngai bato nyonso bazali kolanda yo na plus clair télévision oui bato bazali kolanda yo na plus clair télévision ndeko na ngai yo zali congolais ndengo bengaki oyebisaki ngai yebisa biso est-ce que ozalaka fier ya kozala congolais en tout cas namona nationalité musu te ngana koki kozala nango à part kozala congolais parce que nalobaka soki nzamba tinda yeke na bima na mokili wana est-ce qu'il y a une raison
En tout cas nazalaka fier ya kozala congolais malgré makambo nyonso tout ngai naza. Alors ouais okolimbisa biso mpona qualité ya connexion yo moko oyebi ouais. Alors parce que eza mingi bino lokola bovandaka na mboka poto eza na bato ebele balobi ete mboka yango mpe ezobonga yango kaka te malamu kaka toteka yango biteni na biteni. Point de vue na yo eza ndenge nini? Ngai naza congolais nakoki kondima ta moke te bato baloba makambo ndenge wana c'est que peut-être nayebi te nationalité na bango soza nini mais baza ba congolais te bazala motema na bango na Congo te. Yo mwana ndako kondima te ke soki boza ma problème na kati ya ndako ke boteka ndako nde yango nayebi kozala solution jamais de la vie. Mabele batekaka mabele te eza mboka na biso ezali seul endroit oyo nga soki naza kuna moto akoya oloba na nga te ke o rentre chez toi aza te eza na Congo wana. Partout tozali awa eza nango epai ya bato nakoki koimagine ata moke te ke ide wana ekoyela nga même dans les pires de mes cauchemars nakende ozwa ide wana ke voilà voilà toteka ngo ni tokobanda wapi de quel droit? Biso oza bakolo Congo tokoteka mboka na biso te walinga somba akende oluka place akosomba epa mosusu mais moi en tout cas te bazela tro ngai te mboka wana biso tokoteka ngo te au contraire tokobundela ngo wana etikala ndenge ezali ndenge bakoko batikalaka biso ase biso mpe totikela bana na biso ndeko. Oui ndeko kasi mboka yango eza kobonga te mboka yango ezobonga te mai te courant te omoni te ke bato na poto ntango bazoloba ke mboka ekobonga nango te elike nini yo oza nango mpo yo oloba ke eza na esika mosusu te nationalité mosusu te kaka congolais mboka yango oyo bato bayeboye neti sikoyo moto mboka yango bato bazolia bien te yo moko oyokaka ndenge ba esprit faible bafingaka mboka yango yo eloko nini motivation nini yo oza nango yebisa bato oyo bazali averti te bayeba nanu mpe olakisa biso eloko nini oyo yo omonaka eke ezali na Congo epa mosusu eza te malobo mboka yo. D'abord toza na mboka monene oloba mwa makasi ndeko na ngai. Oui, excusez-moi. D'abord, tous en mboka munene 2 345 409 km². Na Congo, tous en ba mai na ba niveau nyonso tout, tous en ba terre arable que ce qui est bien exploité tout lié sa Afrique mobimba, voire même au-delà. Potentiel électrique tous en ango, ceux qui va exploiter ango bien. Toko pesa courant na mokili mobimba. Congo sokotali Congo za na Kinshasa. Okosala 2000 km oza toujours na Congo, okomiti na sud ya Congo. Soko maki ata 3000 km à partir ya sud komata oza toujours na Congo. Mboka ane za munene. Pa potentialité eza na Congo. Na lingo landana biloko ya minerais parce que ba qualifia Congo ya scandale géologique. Qualifié Congo na scandale agricole au niveau de la terre arable. Bamindele bayaka na mboka na biso, bayaka balobaka mboka neza paradis. Ndeka ka biso mo ba congolais nde tomona kango te. Ye mundela uti epane kuna musika, aye na Congo azoloba mboka oyo akolongwa ate eza paradis. Bongo sikoyo ngamo ko congolais, comment est-ce que na kofunga na misu te na mona que c'est un trésor. Déjà, par ce point de vue-là, na taille ya pays wana, et puis na histoire ya pays wana. Moi, quand on a une histoire pour laquelle on doit être fier. Ata ba mindele ba ya ba kata ba frontière na bango ndenge ba kata wana, mais aboma ba ama ba congolais ta. Baboma ama ba complète oui toko longo na biso na mboka wana toke tozwi ba document mususu to parce que ko changer nationalité o changer nationalité ba peut son passeport mususu mais est-ce que na motema no penzo changer olongo ze su congolais te en tout cas ngai te
nga naza congolais et puis nakotika la congolais base makila nanga soki obimisi makila nanga ebimi ona omonaka ezokoma Congo. Non seulement toza na mboka munene, toza na mboka kitoko. Soki okei na est ya Congo, soki otali balac barégion lacustre wana Goma, Bukavu, tout ça, mais eza bakwe mosusu soki ovandi yo moko ozotala boye ozomona la beauté de la nature. Quelle joie epesi oyo esengo makasi. Baholande baza te mwa babilo na bango ndenge bareusisa ya kobenda tellement ils ont très peu de terre que barepoussa la mer mpona kotonga baville na bango que net baville mosusu eza au bord de la mer wana ezalaka net na nsu ya niveau de la mer il y a eu des périodes où bazwaki bainondation moko ke il y a eu des gens qui sont morts. Ah bon? Mais biso na Congo, mais oui, il y a eu des périodes où digue na bango esedaka wana batempete yaki makasi baville lokola Rotterdam et tout ça ezalaki inondé lelo na ndenge moke te bato bakufa. Alors biso toza na problème ya place teke tokende toluka totindika mer mpona kosa place so chez nous il y a la place. Donc mboka nyonso ezala na baproblème, mboka nyonso ezala na baproblème. Problème ya Congo na biso c'est que d'abord toza convoité, mboka na biso ezocréer bajaloux ebele. Et puis deuxième problème c'est que bato oyo baza na mitu ya mboka balingi kosala makambo te mpona ke mboka ekende liboso. Balobaka il n'y a jamais de mauvaises troupes, mais il y a toujours de mauvais chefs. Parce que ceux qui mboka wana bato bakomo dirige mboka wana bazokanisa bino mboka na biso tokokende nango liboso. Toyebi ke na monde oyo okovivre yo moko te, il faut quand même coopérer na puissance extérieure et tout ça. Mais cela n'empêche que au niveau ya mboka na bino on fait profiter pe mbo collaboration na ozana na puissance externe. Mais nde loko c'est là où des manquement eza ya grave na mboka na biso côté wana. Kasi yango ezosala ke bamusu bato badirigaka biso ndeko na nga yango ezosala ke bato balongwa na bango na Congo yango bakenda bango na mboka mosusu malgré makambo nyonso ozoloba wana me kolia pasi kotambola pasi banzela eza te yango ezotinda bato bakima na bango. Donc quelque part bareproche oyo bazosala biso ke botika koloba mpo boyebi pasi oyo bato bakimaka te malobo mboka yo. Mama baproblème ya Congo komaka makambo ekomi pasi nyonso tu wana ça ezali babiloko moko euti kokoma kala mingi te awa. Et c'est surtout tali un peu to remonter na ba années 60 to combien ta na ba années 70 et to matamwa mke nani azalaki que voilà ka kokima mboka Congo parce que pasi eleki tout ça na Congo toza ko vivre na biso bien, toza ko zala à l'aise tout totali bien. Ezali peut-être na ba milieu ya ba années 80 et puis na ndenge Kolanda et surtout après la chute de dernières années ya règne ya Mobutu wana tout ça de makambo bandio beba na mboka na biso. Mais avant ça banani baza okima Congo, au contraire ba Congolais baza kokende attaquer un étranger soka si classe ne azongi parce que ba infrastructure ezalaki ke ya koyamba batu ke batu basala ba carrière na bango et puis qui arrive à mieux se développer que mutomo na tangi na poto aboye. Basili Sinzela Mongo Congolais zonge pas quelques temps après Congolais somba ndako déjà il est bien installé yo aboye na poto ozo sinisa mbongo ozo kota mutu pasi ya kufuta ba taxi ya ndenge na ndenge. Mwayo tiata mwali likonda pembeni ke mwa épargne zate. Oyota ba master no bango bazonga abo bango ozo kamolobi abi o boni boy ate mais non kaka boulot et tout ça ndenge wana. Mende makambo yeko bandi kobeba na bamili ya bane 80 et puis ndenge toza omata parce que de plus en plus bato bazozwala na ba position ya décision ils ne pensaient plus ya ko développer mboka mais plutôt ko profiter ka na avantage na bango moko en collaborant avec ba étrangers au bayaka na mboka na biso pona ba intérêt na bango bango baza te pona ba bon ba développer bino mboka bango ba yebi que voilà eloko nini bango bako yibe pa na biso pour s'enrichir eux et entre-temps biso
na moi ba dirigeant na biso batiaka bambongo na bango na ba poche na bango ko sala makambo na ndenge na bango na ndenge égoïsme yango de yeko bebisa mboka makambo égoïsme yeko bebisa mboka yango balobaka ke des fois lobaka ba congolais balingani te ba dirigeant ba congolais balingi peuple congolais te te on a peuple aza ko souffrir et oui. Peuple aza tellement na niveau ya pauvreté ya paupérisation que bakoma ko sakana na ye au moins tango ba élection ko ya boye ba kosi na moi ba polo na moi ba 10 francs après au voter batouana pour se rendre compte que tout va fait que et le mot que ça a changé pour un niveau na bango et ça c'est on a un problème dans un niveau c'est que on a classe politique autozana ngoza ko diriger bango ne bazo boma Congo bango ne bazo boma mboka na biso wana ezaka ka mama wana ko peso ka moi idée parce que sinon makambo na soto bito bande to vande la moto bande oloba je crois que to ko le sata mikolo na mikolo que moyen aussi ça makambo ezate. Merci papa likambo mosusu ezali bato bazana poto bazokanisa ke kobengisa batu nyonso tu on dirait souhait ya mutu nyonso abenda moto na famille bato nyonso est-ce que tokoki biso nyonso ko quitter Kinshasa to ya poto tokotika Kinshasa na nani yo po na yo ndeko nanga makanisi na yo za ndenge nini po soki otuni ana Kinshasa tokosala ba micro baladeur ba jeune nyonso ba maman ba papa na âge confondu mutu nyonso alingi kaka akende na ye poto po kinango esi elembisi bato yango wana tokotika Kinshasa na nani soki bato nyonso tu to se retrouver na mboka bapaya yo po na yo jugement na yo eza ndenge nini mais yo kokende pa ya bato okende pa ya bavoisin balingi yo kuna te yo bana ko insister kaka koluka kokende pa bato balingi yo te erreur na biso yangwana erreur tozana ngona mutu na papa pardon zongela muke balingi yo te comment po bazopesa bato ba nationalité bazopesa bato ba permis de séjour balobi na poto ata chômeur aliaka na ye balobi na ata na poto balalisa kozala mwa ndaku na yo mais na kin bato vraiment ata ozosala ozoko se retrouver te yo nde nini olobi ke na bamboka wana balingi te mais bazopesa bato quand même opportunité maman oui bien kopesa bato opportunité il faut un peu remettre les choses en place yo kanske yo yeka na mboka d'abord ba formalité nano ya visa pona kokoma na mboka bango awe bino moko boyebi ndenge elekaka na ba condition nini d'un côté c'est ça de l'autre côté okomi okanisi kaka koya ozokitaka na aéroport batande le tapis rouge babi voilà mandako zela yo yaka tout ça biso okomi aboyebi ke eza mboka etumba te il faut kobunda awa il faut kobunda et puis ozobunda awa oza yo moko eza net na mboka na biso te parce que na mboka na biso ezali ke boza quand même na mwa solidarité familiale oyebi ke voilà oza na bato sur lesquels on peut compter c'est vrai bato oyo bayaka awa tout ça omonake baréussir tout ça azwi mikanda bapesi nationalité tout ça mais bato wana boyebi ke baservaka comme alibi mpona koapese conscience ya bamindele mpo baloba non bokofunda biso nde nini tolinga bango te omoni te wana il est belge mais d'origine congolaise omoni te oyo boyo aza franco-malien tout ça bazaka koservir d'alibi mpona ke mindele awa boye bapresentaka na banoir mpona oyebisa bango ke non bokofunda biso teke bokofinga bokoloba teke toza baraciste bokoloba teke biso tolingaka baétranger te botala kutu baétranger bavivaka epa na biso awa boye baza bien tout ça mais wana ezali kaka façade na bango c'est de la propagande parce que baréalité eza awa boye mutu nyonso avivaka na poto ayebi yango bien tokotende totika mboka wana sikoyo biso nyonso tolobi tokende tokotikela mboka banani bino boza na ndako na bino oyebi ke bovandaka wana bolibere mboka ndako boke finalement so mutu mosusu aye okota na ndako na bino afandi na nsima bino boya kolande o no bima na ndako na biso boya olukele makambo et pourtant bino mo botiki ndako botiki champ libre na bato wana
Congolais, il faut alongola nanu na mutu na ye que poto eza paradis. Poto eza paradis te, hein? Ata ba meka ko formater biso na ba classe tokenda tout ça pona olakisa que voilà bamboka na bango eza propre, bamboka na bango eza boye. Mais biso to vandi ka na bamboka oyo, to mona quand même ba mesure na bango bazwaka contre pona lutter contre pollution. Baza ba déchets bazoye bate ba ke na ngo wapi. Bakomo tekela ba pays africain ba déchets na bango parce que ba éviter place à kotia ngo awa. Tandis que biso tozana ba place na biso. Problème est que biso congolais il faut qu'à tous avoir conscience que mboka na biso eza na valeur moko que peut-être biso moko tozo ye bangote. Biso soki mboka na biso ezaki mabe ndenge peut-être bazo ko lakisa biso. Mindele ba ya ko luka nini pa na biso. Ils viennent chercher à s'enrichir mais c'est chez nous. Comment biso batu bazo ya pona osala mbongo epa na biso biso totika mboka na biso toki nuluke pa bani. Yo ya boy okansi okoma riche un jour ba mamo ba taxe ah boy ba mamo ba assurance pour foot et pas boy si bien que okendo osala msala ozozo mbongo nyonso zokende parce que ba dépense ya ba taxe ba impôt ba nini ba tout ça ba assurance ba nini okofuta finalement otikana maboko ozomi tuna yo moko lobi osala ona kendo osala ka pona otikala boy. Alors et ça va biloko mususu ba biloko ebele que il faut quand même, ils sont Congolais, Africains en général, tous à la conscience. C'est vrai. Bato yo basala makambo na bango ndenge basala tout ça. Et là moko ka biso photo tia na mutu ezali to ya boye to zui mayele na bango mais de zongi boye na biso. Nde wana ezali avis na ngai. Peut-être que Batunsu va peut-être opposer tout ça. Bon, ok. Ok. Alors, au banini pour na ba parents oyo bato ba parents te bato minto sololi na bango na kuti awa na Kinshasa abeta ka mwa libanga na ndenge biso bana Kinshasa to lobaka mais en tout cas azali ko kangisa kaka mbongo po aya na poto ndeko nanga yo vandi mingi na poto ndenge to solai na yo. Olobi otamboli mwa mingi na Europe pesa na biso ba exemple ba pays oyo tambola et puis bato bazolinga batika mwa babisika na bango basala kapona koya na poto po bayebi ke na poto vome kuto bunda na poto po lobi otindaka mwa ata code na famille po balobi batu ya poto nde balesa ka Congo malobo mboka yo. Effectivement maman wana ezalo kutate c'est vrai hein. Tali na ba statistique ba mbongo que diaspora etindaka na Congo ezali ba montant moko menene ce qui permet d'abord que voilà que batu na Congo bazoka ba retenir parce que diaspora mbongo diaspora tindaka et l'équipe budget da 2-3 fois budget oyo ya ba 3 milliards 4 milliards ya budget ya République démocratique du Congo. Ça c'est une réalité. Natambola na poto natambola mwa bamboka ebele tout ça et puis na mona pe ba milieu ya batu ndenge baza ko vivre na bamboka wana mais ma sœur webi entre nous ba congolais o baloba penzaka boye baza ko vivre bien te wana loba que peut-être naza na information vraiment ya bien te mais sinon ce n'est pas la majorité hein. La plupart des gens baza ko vivre na ba situation moko vraiment il y a que baza obligé ya kozala ko bénéficier na aide sociale. La plupart ya ba congolais na parce que déjà oye aboye musala ezate au soki au kotisa ki soki dossier pour na que voilà kozwa séjour et tout ça. Bon si dossier on est comme et aboutir aux autres bénéficiaires n'a pas aide n'a pas assistance sociale de l'autre côté on peut trouver musala mais so aux en formation de quand musani ba opesa yo ba opesa bisala moko makasi qui sont mal payés et puis au komona que ba condition wana eza ko frapper presque ba africain na ba presque mboka surtout ya Europa wa boy. Alors,
c'est vrai mutu yo za na musala na yo na kisasa kuna ezokotisa mwa ba 10 francs na yo sans une occasion oko ya otali awa mais que obomba mbongo kaka pona koya ke voilà na kepoto ngana ebite ngana o conseiller yango te parce que wana eza batu ebele basala ngo bakoma na poto bakatana bazoyeba te ke moyen ni basala puisque bakoma bakangama koto batu bayeba surtout te ndenge nini bazonga tellement parce qu'ils sont allés tellement loin que il n'y a pas moyen que babé de sous retour moyen était gatelema alors tala si mazonga moto moyen de sous-souter parce que asi bakili trop loin azaki tellement na ba rêve azaki tellement na ba rêve que voilà que na poto peut-être vivre aux la facile et tout ça non alors à boire ici musala na ye o yazalaki nango ezalaki au moins ko permettre à tenir le bout les 2 bouts du mois à tenir quand même tout ça kolandaka que la rêve ya okomana ndeko nanga rêve ya okoma na poto après tout na poto quand même peut-être que azan qu'on a possibilité ka sala ta moi formation tout ça mais yo tolobi après tout ata ndenge bolobaka yango mais na Kinshasa kolia passe au moins na poto batu balia keza moto moko akomelaki nga na France eza na esika oyo bapesaka la musu ba déjeuner ofele biloko ofele est-ce que okoki koyebisa biso makambo wana eza ya solo keza na poto epai bakabolaka biloko ofele donc mutu akolala nzala te malobo mboka yo poto komi kokoma pe na suka eloko nayebi c'est que période moko boye un artiste français Coluche parce que ndenge amona eke misère ezalaki na France ezalaki seulement te kaka mpona baétranger misère ezalaki na France tellement makasi que aproposaki babiloko babenga baresto du cœur mais babiloko wana avant ke ye avulgarise yango ndenge wana ezalaka nango bamaison Caritas et tout ça ezali presque partout que soki mpena bayebi ke moto aza nécessiteux bakozanga kopesa eloko te ça existe ezali te que voilà que bafungola kaka mwa place boye ke va n'importe qui akoleka kuna ke ole non il faut ata non bacondition nini yo oza nango bacondition nini yo oza kovivre nango avant ke bapesa yo vraiment aide wana ezali nango babiloko wana ezali nango mais na poto mpe eloko mosusu ezali mama kobosana te oyebi ke soki ozangi ko oza na ndako na yo ozangi yango mpenza donc na poto bokabaka te ezali te question okaba te c'est-à-dire vi bato bamenaka motu na motu aza ovivre entre ces 4 murs et tout ça ayebaka ata te so voisin ne soki nani ayebi te so voisin epai boye soki nani ayebi ne te bon yo se retrouve na position wana ayebisa no okende pa nani okende osenga soko ozangi donc na poto bapire vie bazalaka te ndenge biso na kine ezalaka pire vie mwa talaka mutu na yo mwasi aza na maternité oleka na bureau mama Joël Kombe olobi nini nga mutu na yo nazosouffrir awa popola yo donc bino kuna bapela ndenge wana na ndenge ka ndenge ezalaka te donc na poto ezalaka te mama mutu akoso te oyebi bapire baza na bango mais pire oyo ke voilà que yo oza na position moko ya difficulté abimisa ata mwa 20 mwa 50 euro na tindelo il faut aza na motema parce que tozovivre na monde moko ya baindividualiste o voilà moninga ke azangi asalaka na bango me wana il faut ezalaka na motu moko mpenza aza motema monene mpenza oyo akopesa coup de main wana puisque omona ke moto aloba mais awa boye so olingi ozwala il faut betaka yo te c'est comme ça ok eza te nete epai na biso oyo toyebi ke voilà ke toana esprit wana akopartage mais awa boye tozovivre na mboka moko ya baégoïste ya baindividualiste tolinga te se motu nyonso akende na nzela wana omona mwana azovanda na ndako ya bapara mwana akomosala bapara bazooblige mwana il faut pas contribuer na ndako tout ça soki bafutaka loyer tout ça ke ye mpe frappe sa part na ye obie na biloko bakolia babiloko ndenge wana awa eza na mo normal yomonaka ye na kisasa kuna ok basalovana na ndako
Continuez de Onabiso, continuez. Ouais. Maintenant, ça wana ata mwana zovanda andako asisi chiki. Ulezo mwana ate bien si moi job amuke yo parent ondolo bana mwana bio non lokolo zana ndako atusa yako contribuer. Ipana biso ile lo muke talakate. Ok, merci Ndeko Big Master na Hollande. Merci Pambate tolingai koyoka pe avina yo po ba émission to sali batu mingi ba fingi mais batu pe mingi ba lobi ba ko intervenir. Merci ndeko yo intervenir okoki ko conclure ni conseil ni yo ko pesa lelo na batu lokola ba popola ayombe ba cordon opi mafiku o bazo telemela na bango bana mwe loko ndenge ba congolais ba kino balinga oloba bana mwe loko na bango mais souci na bango ka ne balakisa bango ba photo batuka nde to benga na mikili alobi atuka mère malgré mission na yo ngai kaka mikili kaka donc mère masolo na yo wana betelango bango bakoyoka ngana koyoka te malobomboka yo conclusion pe yango wana mikili eza na mabete soko lobi na boule que voilà na kotala ndenge pe batu bavibaka awa parce que eza kaka ke na kotala te na kovanda po kuna tala kaka ndeko nanga na ya kotala te me na ya kovanda na tika nanga masolo ya plus clair télévision na ke nanga na mikili talaka 2 mois après ba western talaka 1 année après na kotonga donc na mikili ba biso kovandi pendant 6 mois kayu et futaka na point que oyemba la moko sali masolo mama oui ba don super ba ya mikili ba sala ba beta ba 15 20 ans ba e ba ta kayu zate ba sala ta musala moko te ba sala bango c'est-à-dire il faut que tu aies un rêve. Bah, nous, on va avoir un tas qui est comme un niveau et comment. Bah, on va mettre un mot tout. Bon, au biso et l'on est un biso que tout ça la paye pas na biso que bon cannabis paye mata parce que avant que Babindele va comme un bon cannabis. Tout ça qui n'a pas grand empire en Afrique, pas grand empire en Afrique. Quand les malheurs n'a pas on n'avait pas inventé le canon ou le fusil à poudre, hein. Le canon à poudre, on n'avait pas inventé ça. Ndé yango eboma bambo cannabis. C'est-à-dire nga conseil nanga so na opesa conseil nabi toza na mboka kitoko. Bamindele balelaka. Bayebi que Europe izoke na a déclin. Avenir ya monde est en Afrique. Ok, merci ndeko nanga. S'encourager. Tovanda na mboka na biso moko c'est comme ça que tu peux rendre hommage na ancêtre na biso et puis de façon que tout dit que la paix bana na biso mboka moko excusez-moi oh bakoza la fière na baba en tout cas batata na biso père batala batika la biso loko biso pe il faut peut tous en obligation ya kotika la mboka kitoko na bana na biso et ça c'est possible Congo eko bonga puisque tous un potentiel makasi, un potentiel humain incroyable. Congo eko bonga. Oui, natala ka des fois ba invention, ba jeune congolais ba salaka, ba bilo moi mike. Malheureusement bon bazana ba soutien te. Mais les agneaux surtout en ezaka que ba période de vie hein, la cloche qui chante dit-on est passée par le feu hein. Peut-être que toujours kemba nano na moto wana mais Congo, l'avenir du Congo est meilleur. Ok, merci Ndekolanga tokozwayo lisusu prochainement ozala lokola ofungoli émission oyo kozala pe invité na biso permanence oyo tozana ba sujet en tout cas tokozanga te koyebisa yo big na Hollande pa ozali pesa madame ba bizu ebele pesa pe bana libota nyonso ba o nyonso balingi ko soutenir biso na makanisi na finance na nyonso en tout cas merci na bino ciao. Merci beaucoup maman. Merci. Bande konanga na kanisi bino moko bolandi o balobaka sans commentaire ndeko abenga kibiso à partir ya Hollande a sepela ki na émission ba po ba o mingi ba finga ki mais ya sepeli pe apesi makanisi na voilà tolingi ba congolais intelligent lokola ba o wana voilà lundi émission à comprendre et te discuter pe les lois intervenir il appuie que le pays les plus beaux du monde c'est le Congo. Bongo yo pa yo vandi pauvre d'esprit obandi ko fingo lobi mboka nini yango wana bozo lobela bozo lota donc balobi ke pona yo za no kufa kumputu tikala na yo
mais biso ana ba popola yombe tozo bundala ba Joël Kombe basi makasi na kati ya terrain bazo bundela libération à Congo quoi. Ba yebi ke lobby Congo ko tambola pe ko za grande dame. Oh histoire pe ko tika kombo. Ndenga zawana na histoire ya Congo na ndenge tozo bunda lobby mboka na biso e démarrer et décoller. Ba Joël Kombe ba ozana kati. Bongo yo vandi ongaka bilamba. Bilamba et comme histoire à Kala. Basi bibale ba obete la biso lisolo bilamba et comme makambo a Kala. To lingi développement ya mboka na biso poto olinga Congo na biso ezonga Congo ya Zaïre. O tozaki fier. Soko ke na aéroport ba lobi Zaïrois. Oza mutu ya mal. Donc bazo lengela eza loko alelo te passeport na yo banda ko tala ngo soni Kende na aéroport pesa passeport na yo. O mona bikolo musuba olekisa bango be congolais, il faut batala ngo belebele, faut ba checker yango ya mo kute komo pesa na kanda. Là musuba fandisio na pembeni, so za misu bakasite, ba boto lui incompréhension, esprit a bien. Donc ba kinois ba Goma bo bengi nga bolobi ke na olobela ka Kinshasa te. Bata Goma ba bengi biso, toko ya na mama Joël Kombe sur terrain. Ya za mo bundeli de tout côté. Aza kata politique aza pe na kata makamba social po mboko na biso tango eko décoller la ndenga politique social il faut les vanda mito ba tu fais za le vanda changement de mentalité à solo donc yo ko betela batu ma solo ba babate ko bengi saka batu te ya lokuta ba espoir à lokuta tika muto évoluer sur terrain ndenge ba wewa ba ye kala mingi te ba wewa lelo ba komi ba kolo ndaku ba boutique ya ndenge ya kala to za mona ba ndingari bazo teka ba boutique na ndenge ya donc ba grossiste lelo bana wewa ba komi ba grossiste ba sali wa magasin na ville soko keyo ko fungola munoko donc tala bato wana ba yelobi ba yaki na idée ke sika ba utaki mbujimai diamant nyo surtout loko ya ba kanisa yake sili nzoke sili te ezaki ndeko bota. Mais entre temps balobi ba otika la ndenge wana te ba ye Kinshasa ba sali ma solo donc soki lelo ye na kin n'esprit a bien okuta penza mwana wewa pena banda na wewa azwaki soki ketchi na ya après ketchi lelo sali ligablo oya ko lo tata muketa ya poto botika ba jia lokuta ba ya poto te ba oya osale le côté pour Kinshasa Congo il faut décoller bande ko nangana ba quartier ndenge to kola ndenge to botama to yebani. Mais ce qui est là na quartier et pas na kola na kutata mutu moko ayebinga te babilonga sika entre guillemets bino mo bo comprendre ce qui biso nyonso to lobi to ya na bamboka wana siko to tike la Congo nani ndaku soki bokangi na kadena bato ba ovanda te boyebi banani ba obota makuna ba miseleke te ba magodo bato da renye kotonda. Donc botika bato musuba za na Kinshasa botika ko ben ko intimider bato so basali be mission o yaka na o aya wapi yo ko pese nini o yo kuto za ba condition ni po yo ben sa mutu n'esprit a bien tika bato ba va na Kinshasa ba o bazo bunda si terrain bazali bino pe kuna na poto musabo zo sala félicitations ba ignorer bino te bo sa musa malamu. De Gaulle azaki ko bunda akendaki ti akibaka na Congo Brazzaville pour le français ezala ndenge ezali botika ba o ba kotikala na mabele ya bakoko batikala biso nde tozala nde bato toza kuna na kati ya bamboka bapaya tokanisela kande bato batika lokwa bino boyebi ke bazala ba pauvre bazala ne l'autre côté n'esprit a bien ole ya kofinga n'esprit a bien. Moi mai moi loko tant comme makambesa la maka to koti politique te mais to lobi ba o bazo bunda il faut les encourager poko bunda la Kinshasa ça likambo mukete yango na biso nyonso toza sima ya fachi pona nini botuna ngai toza sima ne po ye muta zo représenter mboka sikoyo ne ba Congo ba lobaka toko namika ye toko sala sima na ye po aloba po yende muta simbi basolo mboke décoller n'esprit a bien toko tinga maye bino bolo bato ya donc to tika fati ye moko toko tinga maye na kini awa aza okuta na biso po ye bake asala nde eloko malonga po congolais akende exil te na Botswana congolais akende exil na Gabon soni congolais akende exil na Brazzaville nazo lela pondu nazo lia pondu buka lelo lamba lelo elengi ya Congo
hein nazolia mbisi ya mai bakeso menanga na libongo na tie na bassin na omona ngo lokwa to na paradis hein basoso ya kalate basoso ya sika obomi pena okati pena kingo makila penza donc ozolia bio okolela ngo wapi mboka nini ezaka na elengi lokola Congo mboka elengi lokola Congo ezate bandeko na nga botika na esprit ya bien to sanga na bino batu boza kuna na biso batu autre bato batikala awa to travailler ensemble pona ko décoller soki batu bazate sur terrain fatia osa pe musala bien te et au moment où ça va misala bien pour mon pression botika to sangana na ba obaza na ba obaza kuna to sala pression na fati o aza mokonza mboka olingo linga te mboka e décoller pour congolais akufanza na mboka na ete na esprit ya bien donc to lo baga mingi te bo finga te mettons-nous ensemble Congo elengi na pesi ba na nga nyoso et pas ibozali mbote mingi na bilili vraiment na kozanga ko remercier te popo la yombe ye mutu azalaki penande bozo mona wana cordon opi azali cordon afiko opi donc musala kitoko na plus clair télévision tala ba o bazo bundela mboka na esprit ya bien bazo bunda pone kolo na ndenge na bango bino pe kuna bazo bunda c'est bon moto moko akomeli nga lobi otika biso ba distraction biso do lingi te sa distraction de changement de mentalité ça m'a mbebele neti lelo fio na mona ki outi poto na quartier na nga ma plein mama so to aba africaine yo po outi poto ngo pe kombo to yebite olobi ka ke outi poto ta musu po outi no lufu metala nengo lati moi kilota mukie moi sengle ote cheneta munene oleka na balabala batu ndenge ba otalo moni bien ba bengi o jika faux jika po vrai jika zala kuta buzoba wana te so to ba africaine to tambola bolumbu te ta siko image oyo kopesa na quartier lobi o uti poto so to tangi pe poto ngo poto penza ya donc na rolobate bolobake na fingi eloko te po bato kwa batis photo ba yaka penza bana Suisse mwana bien mwana bonga soka yependa na quartier na lemba na epulu avant ka kimia na chéri na ye donc eyeba na kutu takota na lupangu nyosa pesi ba mère nyoso tu ya quartier mbote mais soki yo yefo na moi flat mo bovandi bayela kayo osala audience o sepela o yambaka tu mo batamike mike o memeli babiloko lokotaki na balabala faux esprit ngala hôtel mais la ba anti-valeur à modèle wana jika ya solo aza muto yo aza épanoui donc yo kenda poto tika noka na esprit ya kiyuma oza vrai yuma petite na ngala filmer yo esprit ya bien mais na boya ki kaka oleki na moi kilota muke po batu ba ke uti poto bongo poto batambula nde bolumbu keba na yo na siko soko leki lobi na filmer yo moko yebi talanga bien oh boniko oya ko intimider batu ba mame belé ba oteka map ba okokota la te o jika elokuta jika elokote olokoti moi babilamba no wana oyeba ke ozo ya kini po obebisa esprit ya batu ba mona ke na poto batambula bolumbu elokote to komi na suka so nazo silika po bopianga kanda to laksa bino bisengo Kinshasa mboka elengi ba media international ezo laksa biso ba makambo ya mususu batu bazo banga ko ya Kinshasa ba media mususu sur place elaksaka à côté ba kuluna bongo côté mon fleury ba laksa te poani cité du fleuve bo laksa te poani et si kana na vandi na quartier Bel Air bozo laksa te ponani ba grand prof ba ministre ba vandi kuna mais boya ko filmer ngo bo laksa ba mona pe Kinshasa mutu asomba risel na ena monga fula tonga na kanda yo vai na poto ozo loba koloba te sala nde bien donc botika bana kini na esprit ya bien ba vivaka kitoko ba $100 na bino te botindela batu ba $200 tuna mutu yo tindela $100 soka sala ka dépense à combien par jour au kamwa au lapa na esprit ya bien yo kandi popola yombe po otindela ki $20 ya ngona faut pese ba injonction et l'autre côté $20 wana tindaki to panza ko kana nyango après émission donc Kinshasa penza ko makambo bien ezali bokomona mikolo ko ba image ya fira et pas yozali kitoko ndombe pa ozali na lycée na Suisse yo moko yebi nga mama je dénonce
Ce qu'on finit là, quoi attaquer yo. Donc quoi attaquer yo. N'est pas le bas, attaquer les taureaux sur les cornes. Donc bana poto, boza bana ya poto, ba o ba développer ma solo bien ezali to filmer bo romona. Ba o pe ba sala pe l'autre côté, ba o ba zo finga là ba sala l'autre côté. Bana poto a solo bazali. Donc merci na intervenant na biso big na Hollande pa ozali ba bizu ebele to komi na suka bay numéro mususu prochainement na kanisi bino moko bomoni kanda o tozala yango po ki chassa moto eza mboka na biso tozo bongisa yango to toza en pleine construction talaka ndaku so eza en pleine construction lelo bolali apolo bi bokotia plafond esprit ya bien komi na suka bay ciao.